Bonjour peuple congolais. Papa, maman, onyokwami pona kozwa visa. Agence de voyage Smart Consulting et pour Nabino. Oza na posa obima na ba pays lokola Canada, États-Unis, ba pays nyonso ba état Schengen, Turquie na ba pays lolenge na lolenge na $500 Smart Consulting et saleli bino assistance et visa. Ba bourse peut être disponible pour na bana nyonso baza na posa okokende kotanga libanda pour na pays à Tunisie, Chypre et Biélorussie. Oza na posa ya kozwa biso, toza esika ya kobunga te, okomi na rond-point Willery, na avenue Louvungi, 165, l'immeuble Kazam, na premier niveau. Toza wana, oza na posa ya kozwa ba information na nzela ya téléphone. Oza na posa ozwa biso na nzela ya téléphone, obengi biso na 081 144 38 91. Soit obengi numéro Moussousou 081 32 62 203. Smart Consulting, avec $500, on peut voyager partout dans le monde. Merci, Ndengenini, mandataire public Moussoussou Bakangamaka, juste une simple dénonciation, soit il y a la société civile, soit il y a des députés nationaux comme professionnels, soit il y a des médias, mais Moussoussou a ta dénonciation et salami Ndengenini, au procédure et fait sama, mais Ndengenini va Moussoussou procédure et tout sama raté. Na éviter ceux qui le bakelo na tonga ko ya bureau toi ko ya biote DG au Jefrem ba le baza ko mona na te abatami na ndaku abatami wapi to komeka mwa mke ko lobela ngone émission na biso mkola lelo to pesi bino mbote lundi 14 février 2022 mbote na bino sosika bozali bozana Kinshasa libanda ya République démocratique du Congo mais aussi bozana Aru bozana Matadi Kibala bozana un peu partout na Matadi Kibala na Ngongoyo bilenge moko ya monga fula baza ko sala marche babiba kosukisa niveau ya commune ya Matadi Kibala et à monga fula plutôt pour na ba déposer moko za toujours autour ya marché wana bakundaki bandeko bazalaki o bakufaki na Matadi Kibala mokolo ya vendredi bato belé bakendaki kuna est-ce que bakendaki pona mawa to bakendaki po ba caméra ezalaki kuna ba mona yepe ayaki bato belé bato wana bakendaki te jour bato bakufaki mais lokola cérémonie ezalaki batiaki banene bo bato balati bakazaka mwindo atie longa mawa lokola azomona Yesu bazomatane kulusu bakendaki est-ce que ça pona bolingo to pe ezali kaka po ba mona bango po Congo politique affichage eza mwa makasi parc d'attraction ils ont mis la limité le accident moko salamaki wana entre première et 3e rue et ne ko tout à clôture wana ba urbaniste belé basaki ko ga ko tombola mongongo pona ko telemela ka moko tia parc d'attraction wana ba te belé ba tombola ki mongongo pourquoi pas l'ensemble provincial a telemela yango te ça provincial banda ko telemela yango te pona nini awa boy na senwe plutôt na bon to benga ngo na triomphal depuis bakanga espace wana esplanade ya pays du peuple ya stade de Martyrs depuis bakanga yango ti lelo solution ye banaka te kuna kutu na premier na limité parc d'attraction ko to to ye bakate soki ba osala nini to lwa batu moko boye ba luka ba vérifier même information pas officielle ezalaka te gouvernement provincial avec le province ya Kinshasa balobi bunda bazala saki projet mona ministre ya transport que bazong sanzela ya rail c'est là un train plutôt mais au monde à côté Moussou Moussale au Salema sous bénédiction au gouvernement provincial et place wana rail les kaka est-ce que ça m'a cambonné to mais quand même que kolobela ngo na émission na biso mkolala IGF asili makasi to asili tenasima ya automoni entre IGF na ministère ya portefeuille madame princesse Adèle Kainda tomboli ngongo pour ebisa na inspecteur général à finance boyete administration publique plutôt za kana lolenge moko boya ko tambusa yango boyete okema be eko inspecteur général andimi ayamboli masumu na ye ayamboli mabe na ye pa lobi akobongisa mais quelle est cette façon de procéder aux alaka il faut liboso ko bimisa makamba bat na balabala bongo ko zonga soki ko bongisa ezali na ministère de santé na yoki mota kwa mosolo bungi kuna mama kambe belé mais ministre te zaba ba service sur la carte ministère wana ngai te IGF mutalobi yango merci nabino bozali belé République démocratique du Congo héritage ya famille Tshisekedi te ya famille Mukeba te ya famille Katumbi te ya famille Bemba te ya famille Kengo te ya famille Fayulu te même mboko ya ba congolais nyonso memba oyo bandeko na bango bakundamaki na ngambo ya ba déplacer oyo bakufaki côté kuna attaque officielle moko azalaki te mais pendant ce temps officiel moko azalaki na kwa moko boazo kanga ba photo
on peut passer à Mboko Zapeka ya bango donc plus de moitié du Congo dans l'héritage ya moto moko te. Invité moko na plateau na biso mokola leo azali député provincial Eli ya Lingwala mande ko moko kene malembe na suka 2000 en février déjà février le 14 donc tika sur na 14 jours ici. Tanga ngo bozonge la population mande ko moko kene na suka honorable Mike Mukeba ina pesi mbote mande ko moko kene malembe na suka. Dans le mois de février, il y a 14 jours ici. Et ali li kama koka mwate ka mokolo to banda mosala na bete mosala ezana mitano na suka na yango tokozonga epai o batindaki biso tokendo tuna bango motuna so ba na posa kotinda biso. Est-ce que obongami obongisi na bato batindaki biso bato totindaki yo na kosa mosala nga ko beta tolo tete na bongami ba kongomani bana kisasa bato bakotalisa nga soki na saki musato ansaki musate ngana osa musana ngai na pas signon so ya atangelo bitumbo yo bundi po poli la député esika belenge babetaka basaka lisana bango basket na lingwana na bosani komba terrain na comète obanda bitumbana olongite obandi bitumba zando olongite obandi bitumba ya espace ya esplanade ya stade des martyrs olongite oki bitumbo yo bundi olongite tokei malembe na likambo wana na li député provincial so na dwi likambo o etali ba batinda ngai na komema na assemblée provinciale Kisasa so na assemblée provinciale Kisasa bakoyi kokata likambo wana te ngai na kosala ndenge mosusu te po eza mongongo na ngai moko te moto kokata likambo ya terrain comète te leona na tike tumba na te yebaka yango likambo ya terrain comète na senga eto tia ni commission to tia ki commission te lelo ezwaki mwa ngonga na nto sisi yango te na kokumba yango te na suka engo batete na kweyi na kolika te assemblée provinciale akolanda nzela ya commission o na komela bango likambo ya zando ndeko na ngai moko te nde na kosisa likambo ya zando oyo yali malamu na lobaka yango na bati ba otonga te bato bana nga za mote ya mabe ali kundu na ngobila baya kabino maquette na bisa bino loko tonga ndako yali maquette yali plan o na ko balelo bana kisaba tiango na moto na moneki tirekaba mo konza la kiwana na tanga mapono na tanga mapono ndeko na ngai lelo na baki na kota union sacré etambwe ma mote na vai na ngai na libonga opposition ngana na libongo opposition so makambo eleki malamu te ngana ebisi bakongomani po bakongomani bayeba na mapona mekoya bayeba kopesa banani bokonzi po babongola mboka lokola likambo ya zando na loba yango na banda libanda ya sika soza na bato bango bayali majorité bayokaka te ngana kosani eloko na kosenga bana Kisasa na mobuko to tungi na misa na 2023 batu na gentillingo balikamba zando te batu na Félix motakanga zando Félix même dans un mokano te nani ayaka na hôtel de vie ko bate awa bobuka nani wana zaki basi ya bina yo te na ko bisayo yango wana kolo bate tete mokeba ya kokitenga na sai mosana ngai bana Kisasa bamoni yango tango ko ba na pe na biloko mosusu na bundeli pe na bateli lokwani balobaka te wenza fungola balongola bato wana na telemaka na bunde tumba na balongola bato wana te tango bazali ko panza bato benga balongola bato ya lufungola tango bako luka bisika ko tia bato azando benga babingana ba mama ya lufungola na kitate wana ne tumbana esika babetaka ndembo na Lingwala na Campbell Z basi bayaki baya ko tia wenze na nisika ndembo na bunda na kende pa ndeko nanga bilika mbale moko kako ya UNC wana alaki ntome tali makambo ya bilenge asabu kanda baba simba mabele wana teza bilenge na ko kotangelo makambo mosusu bituma mosusu yali na nesilité to ali na lopango monene o babengi les champions na Lingwala o na ko kenda to ko zonga na session na ko yana tumba wana etumba na nesilité to ali na mibumi pale tumba vijana lopango vijana suka vijana isila wana olonga na kobeta tolo te na bundanga moko te oyebite moto akufa makila moto etanga bato mboko balika bakonja mboko bali boyi sika kwa vijana okolobanga asali mabeni po ekenda te tangisa makila moto tango na ko bisa wa mikanda yango vijana ya bula matai
mboka mobimba bakongomani bakana pasi ya biloko mboka koleka ba o ba osela bula matali bango ba ko motapa ba osela bula matali bazoteka biloko bula matali te makila moto yeko tanga nde ba yekoyoka ono zako ba pamba moko akitiko azobisa ta vision na boko banini yali mabela bula matali yali ngai okingai yali mawa Pombo que liboso et sengeli tobelaka et sengeli soto en opposition tobaka mais ya bana bokonzi bayokaka ya nini bo choix ya liboso ya stade de Martyrs bo saka ko saka kutu yo moko te bokendaka mo ngai ya ba député na li mo ponomi ya lingwa motinda mi ya Kinshasa eloko wana na triomphal elina commune ya Kasavubu na kenda ko pesa maboko na ndeko na ngai magwa kabemba tobele lokwana lelo bakamata lopango ba esango sumonene bakamata kenda kuzaka mwa muke tunanga déjà espace nyonso tunanga Kinshasa ezokonza mande bakangaka eloko manzana na kati musamu ngesa makate yoko bateo te tolongi te bakangi onka manzanza boy na kati eloko esa makate eloko ata moko te yali mawa mingi yali mawa parc d'attraction pour enfants ya limité le bi accident mo salama ki wana to komisi nzambe po ete bana bazala kite ko banga oyo soki bana bazo sakana mwana kozala na ba clôture wana muta ko pekisa ete mais au moins bana bazala kite ko bana Kinshasa ba kongomani boye bakate o babengi développement ko fuluka ya mboka kenda liboso ko tonga yango c'est un tout intégré eloko ezali awa ekosimba mana o eza kuna esimba mina batonga kamboko koyeba eloko na kotiawa ekozana oyo ekotambola boye développement ezate yo tiba tuminda toi okosi bato esimo te développement eloko akale sika na yango yani sika batongaka na sika batongaka te loko apene ngambo na boulevard Lumumba babenga yango espace non édificant batongaka sika wana te batiaka eloko te soki ate kobongisa kotia mwa kiti mwa fololo esika batongaka mais bino botongi tozokende malembe biso te gouvernement provincial moto atongi assemblée provinciale avandi nie biso te ngai te nalobi na liboso yali espace non édificant okoki kotonga wana te ya liboso ya mibale batongaka mwaka bato batamboli na mikili ya poto bamwe makambo so baya babongoli boulevard Lumumba yali voie express 4x2 4 bandes x 2 batambolaka na mbango wana 100 km à l'heure na voie express okokamata te oyo atia biloko ya bana kosaka na pembeni c'est une voie express bato bakimaka mbango wana 100 km à l'heure mingi so mituka yali te pour aller péter pour la relève moninga bataki ma mutuka makasi c'est une voie express 100 km à l'heure 80 au quoi quoi tu bloque banana te na mboko o bango batambola soko nzela eza 4x2 4 bande mami balé ezali autoroute 4x2 so nzela comme autoroute et 4 sera est-ce que bato bavandi te le quoi la Lumumba et 4 est-ce que bato bavandi te na Kingasani bakokanga ngambo boy baté ba palissade oto bakabeli bato na mbongo ya bula matali ofere palissade ya kotonga batongi ba palissade na pembeni et comme autoroute et comme entrer na sortie autoroute banzela nyonso kosenga te kata boulevard Lumumba ekoleka likolo bakotonga bilo lokwa ba so de mouton ba benga ba viaduc bato masina so bakenda kimbatseke baleki likolo okinde boulevard Lumumba wana te tokokomisa ngo autoroute wana on a bati ba so de moto batonga na katikati ya boulevard batonga ngo pamba ezanga tina esengeli biloko batia bana wana balongola yango nakende kotala likamo ya kilobi okende komoni na moni motuka wana ye tuti efele tuti mur o batia ebende soki poto ya mwinda ezalaki te me motuka ekoti ya kata lopango efele se bukani mi wana bukani poto ya mwinda moto esukisi motuka wana bongo so bana baki na kati poto ezalaki te tonga tosuka wapi toyo osuka wapi na mataki libala te bamama baye koteka esika batekaka te bino moko bakonzi ngubaki sasa bozoko dotie masano ya bana na zinga ya voie express
esiko bakima moto ekima mbango makasi boye kotia masano bana banda tozolo ba yango telelo si moko bate mukeba ya lobaki te mukeba ya boyi soko zo bisa to likambo ya likambo ya malamu bato bayebi tina yango te ba mangongi ngasi kana sana na tunayo oya mataliki bale te biso te o to ko lobawa yango ya makangi matoi te likame koya ya matadi kibala wenza denvo penza batu bazapeza na balabala wenza ipenda batu bazana balabala osema malamu ya ma denvo ba maman bateka kama mbuma oui ananasi bitambe bazana balabala wana ba munyango te bazana na sika na bango na kati mutu moko ya somba sika wana tia ba maison na eba wana na balabala wana ya denvo bazawa na balabala o bateka kana ananasi safu bitambe bazawa na balabala wana bawo la hotelelo bako ngako mona te sika bato ko kufa wana tango ko bana iboko ba marché pirate oyo gouvernement provincial qui ça o ba ke ko tela barai wana ba marché pirate ba ino ko lotre ko yate ke sika rai nde ba ko na mibeko ko tia wonje sika wana na tuna bo marché pirate o la bino mi o bo sali o ya bokonzi ya inyo sake o bo sali ya imawa bato ba koyoka balongola biloko wana pe omoni na sima bakamati anga ipasi bakamati batie kwa masana bana yo moni te batie ba maison préfabriquée moko wana wa na rai te na limité oui ça ba maison tu vois banda ko ezani ba biro ba omoni mo yi ndenge ezali ba ye ba kosi ko tia biloko bana tete bango wana batie ba maison préfabriquée sika wana amsusu ya mutazo gérer équipe gestionnaire bazana moi sika o mutazo wa pesi moi lomeya po bana basa yo banda ko sami bele ko ba bureau boyo monyo mote ya ba na limité bato bazo gérer na limité ba ye wana ba tiba ba préfabriquer wana tala makambo ko sami na mboka ba tiba préfabriquer banda ko sika non beaucoup nje ñu sacré pasi na motema les pays va makambo ke ndeko makambo tango oke makambo pamba lokwa makambo makelele nuisance sonore mobeko yali ba ko sela ngote bana biso balala kate te mobeko wana eleka makasi bana biso batanga kate eleka ba na belela tele ona lembi sénatrice Ida azana bar na lingwala bar nina nteke na nteke ay joka mindule ya nteke na nteke so zo beta wate na gasa ta bakoka na sima ya bar ya sénatrice Ida l'hôpital monene wa bana ya tele kalembileni na sima ya bana na lobi yango la pédiatre ba ko funda na lobi yango ya za makasi na lobi yango tele na so esinga monoko une sénatrice s'il vous plaît ya palu mo sala ya moni ya ko sala bar malamu na yo mama sala bar na yo kasi kokite tia mundulo bato balala tenteke na nteke sikalo kwa ya tia mundulo makasi bato musulu na sala bar pembeni ka kelo kola ye o basaya ko banga na kala balandi ye biso to lala te ba umbu na bino biso to abato te so ba ke pa be ma campagne kimia et pas na biso ba bola na lingwala na barumbu to lala te na o ba benga ka soki entrée kimbuta bato balala te na njili po biso to ba nkoni to abato te bino bola la muki na ndako na tongo o ka be makele ba ndeke biso to lala te bana biso bazo ngonga ko tanga te babonga te na bomo na bango po sika ko tanga ya lite makele leki bien okay na ma campagne soli ya oka makele kwa so ute pa na ngongo de bisakata yango et pas na biso babola po na ko comme c'est ba Congo na bozo so bobi bakata bazo bisa ba konja ngwa kisaba botika bana kisaba sepela batika kisaba nda biloko wana po okonzi na bango ta mate kotinda ba Congo na bozo ba ozo makambo wana mabiloko ba sododo batiko babotika ba balabala ti baba peza bo moto atie mesa koteka ba sododo bilenge balango wana baba so ozuka wile olonjo ya okatisi babenga ngo nini okatisi monde za omona na kwa wana ya mboko malopango la police na kwa lopango église wana mona batie yango bilenge balango wana baba ti okuta bango bavali bango malotoko pelika ba okamo mamba mosupe ba soda pe ba yiwana ba meli mpulu chipa yami na moiti zododo
lotoko agene bakoma obenga nkomboni ekomela matin na terrasse mama terrasse mona banda abinanga tatanga komona oteka lotoko ekoti sangai bénéfice mingi koleka masango ya balimato ya Bwakongo na la terrasse comme oyebo na moyi osongi lotoko kala yaki pomo na lotoko otuna bateka ka lotoko wapi bato bako bombana lelo lotoko eteka makana moyi na balabala kala yaki mama teka ka lotoko wako bombana responsabilité dotia na nani obi dotia responsabilité na peuple to na bakambi to responsabilité à partager la vie auto kopesaka peuple mabete peuple bakumbaka ye soko mibeko ya so peuple ayoki te boko ndolela oh peuple to pekisi ye soko mibeko boko sela ngo so peuple ayoki te momeko kofia ko la peuple e kofia ko la nena tuno mutuna boye bapandisa to bongisa mboko makamna ko makama zodo do lotoko na ebite so yo okondimo yano na mutuna za yobi yano yangai kasi alo kwa la mitunika mutuna na mongongo alikolo mindelo bakanga bango na makama bombe bakenda mindele o bakangaka bango na makambo ya bombe bali wapi mindele o bakangaka bango makambo ya bombe bakenda wapi nde bazonga mboka foza bazonga ebo molobi te tokosala mpona bongisa mboka mindele o bakangama mpona makambo ya bombe basambisa bango wapi bauti mboka na bango baye koboma bilenge na biso bayawa mpona kobebisa bana biso lelo bayali wapi bapanzisaka botunaka yango te lokola basi bapesa ye bino bilili bolakisi bango mindele yango bango bolanda bazuze botuna bango bote mindele wapi nakende kotuna général Kasongo soki atiaki bango na parke nini basoki mindele abombe bakenda mboka leli abite bombe ezoboma bana na ye kasi sima mindelo bakangami mpona bombe fozala bachange mosala mituni te bakei wapi fozala bakoma koteka mapato mapapa fozala bakoma koteka mapato yali mawa mpe tokoloba te tokobongisa Kongo oyo abe Mike Mukeba topusana tokotana na makambo bokovanda na ntongo moko boye dénonciation esalami milioni ebele ebungi nini boye ekei boye makambo boye ezongi boye mpona bato mpona bamandataire public mosusu kokangama ezalaka te mais tokende ndakisa oyo ya Onatra ovandi boye boyoki oyo bango kuna bakangami est ce que mpo baza faible to mpe mpo bafe oyo badénonce mpona bango eza kopese makasi yango bazokangama te na ngai nabakisa mpe likambo moko ntango toyi makambo matatiki bala bandeko basaka bazwaka likama na mbanza ngungu owe bakonzi balakaka te bakosunga bango te lelo basungi bango te babengai ngai ok babengai ngai babi te lelo bakomi mikanda balembi na kokoma mokonzi ya mboka yo moto olakaki oyo bakomona bandeko wana mpona kosunga bango nayebisaki yo nalobaka yango mikolo nyonso te eloko ya liboso ekoboma bakompani ya bulamateur eyali mpo biso bapoliticien tokokabola yango bakompani wana eyali nao babengaka processus de privatisation ebima na maboko ya bulamateur ntango tokotinda bapoliticien kuna ntango tokobola yango tokokabola yango kati ya baparti politique bato bakokenda kuna bakosalela baparti politique na bango sikoyo bamandataire bali soko parti politique noza makasi ebateli yo so oza lokwa ja Simon Futi ya CNSS mokonzi na bahati ye amonaka mokonzi ya mboka ye ali moko ya bakonzi ya union sacré sala na oyo olingi na CNSS yali bongo te yo sikoyo oza na yo moko olobi keno bino bapolitike bokomi kokabola baentreprise publique donc soki moto aza na tête entreprise publique moko azali cadre ya parti moko boye to président ya organisation x wikaki na kati ya parti ya nango suli sumu te balobi boye eloko ya liboso esengeli te tokabola baentreprise nga mbana ete na bokonzi ya nyonso sake tokabola yango te mpo basengeli baentreprise eza ya kokweya ntango bakopesa maboko ya baparti politique bakokweyisa yango lisusu bayoki te basali yango kasi sika na motuna otunaki boniboni bamosusu bakokangama bamosusu bakokangama te nabi soko nyo bapesi yo kompani ya bulamateur na komba parti politique sike esalami te parti politique na yo moto akokamanga moto monene yo na kompani wana sala oyo olingi moto monene wana na likolo ya parti politique na akobatela yo nde napesi yo ndakisa kokola na CNSS Jean Simon Futi lokola ye ayebi te bati
Ali Baoba ya ino sake ausa o alingi omoni oyoki makambo bete solo betamite nini zo bamikuna ye Jean Simon Fouti Ali mandataire batie sous vice-président national ya FDC et puis Samit mandataire batie vice-président national yo moko lobi bozo kabola bino ba politique ne bozo kabola yango na lobi na yo ata bokaboni na katikati ba parti politique ba moboko epekisa miko sala tête mokonza boka uti na Congo central la Mwanda mandataire ya CNSS akenda osani kuna wasa mona ya Congo central ali mandataire to ali politicien akei kuna kusani mbongo ya kei kuna na bato amemi tukumine koleka yaki mbongo ali benga na ye tombo wa CNSS alingete kendo tala likambwana na ba inspecteur yo tingi kuna alingete ba koma na yango lokola bana ya bitinga ya moto ko kamba compagnon ba koma okenda na misala na ye na ndenge ni ono alingete tinga ba inspecteur mosusu ba kemona mbeba we esamina mobembo oyo ya Mwanda plus de 750 000 $. Plus de 700 honorable ngai na ya mokolo mokonza mboka zaki na nini ngana utaki na Congo central na kometa na motako wana te na kometa na $1000 te na voyage soko na tie yo na compagnie ngai moko mokonza parti politique na komi pe koya kosa mbongo na compagnie mituka bakei nango na Mwanda mituka ya compagnie taverne bazwi mituka zomi na motuka moko basali nango mikolo zomi motuka moko $800 par jour na mikolo $8,000 et na mituka zomi yebisa ngai mbongo boni taverne eza ya nani compagnie taverne yo yebi taverne te groupe taverne oyo baliawa ya regal awa na boulevard du 30 baati mkwebo compagnie taverne wana bainspecteur ya lingeti bamoni yango te ngambo ekoya ekolata na bango na makambo ekosama te mbongo ya CNSS ekomi koluka kosala misala ya pampamba nyonso mpo mosusu ebunga olamuki obi te natonga efelo katikati ya CNSS nakuna tata $300,000 olamuki te natonga nzela ndako esika nini mire kokoma na motako wana ozala ndako mire kokoma na motako kasi yango na bayebisa lingeti te abongola bainspecteur baki otala soko efelo kokoma na $300,000 mire $300,000 eyali pasi nakoyebisa mpe likambo wana ya mire wana mba mosu alingeti ayebi te oyebi te député mobimba national abengisaki tata wana pake doyano na motuna wana député nani kombo ekimi ngai ekoya na koyebisa olamuki koluka mpe misala osabi tongani nzela CNSS akomi na mosala kotonga nzela batonga nzela eleka na nsima na yango wana eya kobima te na ifasiki otuna bwe $400,000 tata nani apesi yo ondingisa ya kotonga nzela alingi ete nayebi te soko inspecteur nao bakobisa makambo nyonso kasi nazongeli kaka na betisi ete na oyo ya Mwanda bakende otala yango nayebi te so bokoka ye lokola aza na likonzi monene na nsima ebengami bahati mpo ntango bokomeka boye bokenda makambo mituka ya taverne bokende osimba bahati bokoka nayebi te makambo ono wapi osoli yango wapi yo moto okende kofuta mbongo po te balue mituka wato moto akende kofuta mbongo makambo mosusu ayebisi yo makambo mosusu natangaka soko ndeko na nga akomaka Lokasa Gautier Sey so akomi natanga mpo nayebi te na makambo akomaka makambo ya solo soko akomi nandimaka yango nayoki te babengisi ye na INPC te tokomante te aza na tribunal de paix tokomante yango te nayebisi tokozela continue ya kala nayebi makambo ya kana INPC bandeko ya INPC bosala mosala na bosolo nakolanda likambo liso na ngai yali wana nyonso ekosama nayebi epai bakuta na songolo pakala basola boye nayebi yango bosala likambo mosala bino nasengi bie bosala na bosolo soko esali na bosolo te oyo nakobimisa na oyo nayebi INPC kolata soni tika batela ndako na nayebisi bango ndako na bosala mosala na sembo nayebi nakolanda yango moko obengi moto na singa babengi yo okokuta na moto esika songolo
nayebisi ndeko nanga Jamaïca Samba ngonga yango bozonga na nzela Jamaïca Samba yaza na kati ya te nakobelela ye nayebi nakoba yaza kuna te nayebi yaza kuna te amitale pa ya vandi so azali peto na likambo nga nayebi makambo se komi na matoi na nga nayebisi ye baya te na seba ya kobo omoni yo muke bayi yo zaka pe nayebisi bino bozongani na nzela soki te mapakwane kolata bino pe akosakana te. Honorable Mike Mukeba nazonga tango zalaka nanu mopanzi sango yo bimisaka article moko contre l'actuel DG à CNSS olobaka makambo tango azalaki nanu na makambo etali bokono ya nzoto olobaka ono likambo moko ezalaki koleka kuna oye akosalaka mokanda moko ya malamu te po bato bakenda kozwaka traitement na libanda et puis na makambo kozwa traitement libanda to minenge sale makambo solo et puis makambo ebele po akende ti kobendaka pe oya chop chop wana yo mutoko maka tango zaki mopanzi sango likambo ane membelaka ye bangambo azwaka na bablam na niveau ya administration lelo ya komi DG est-ce que yo na ye boza na problème personnel et individuel okoki kotika ye te aussi longtemps aza na ye kaka mokambi ya libonga moko ya kotika pe lobi omoni eloko yali na Congo moto oyo akokamba mabe akosala akomona yango te bakomona yango te soko oyo ye kotelema mabe wana adu misolo apesi bato bakomi koleka na etando ke koloba te yo ali na motema mabe na ye te yo olingaka ye te ndakisa likambo ya zando ntango natelemelaka yango bato bayeba bi tala bayeba tonga eloko ya kitoko ya moto ya mabe bayaka nango esusu lelo natuna yo bato bazala babi tala eloko bayeba tonga mokeba ya moto ya mabe okoya bango esusu okoya bango tango nango bate batongaka ndako na maquette te batonga ndako na plan maquette ali support de communication eloko ya image plan moto tonga ndako botuna plan babi akolanda ete amoto ya mabe ya boyaka nyonso lelo omonaka bango lobi tango baesperipe ya lingeti bakobongwana babimisa bata makambo mbongo ebimi na mwanda bato bakoloba te bakomituna te songa aza likambo na ye okoloka bango lisusu oyo tokoloba ntango tobi oyo ya mire bakotonga $300,000 balobi na ote député national atelemi likambo wana okotuna ngai soki aya likambo na ebongo député national anyongo na ye baoli ne nini babi te bazwaki mituka na kompani songolo bakoseli yo mituka yoka moto bazwaki bato tuku mine koleka plus de 40 personnes kotambola baokenda ngo te na mwanda eyali pete bolakisa biso mbongo wana euti wapi mpona komema bato wana baso bolakisa biso yango mais bazali entreprise publique bakocrée rubrique moko na kati mpo bakende toyebisi alingi ete biloko wana nyonso ebimi na rubrique oyo babengi action sociale kenda kotala yango alingi ete okenda balakisa biso action sociale wana ebimi na action sociale se malamu loko obengi yango rubrique loko olobeli yango rubrique yango toyebisi alingi ete ebimi na action sociale bakende okundola action sociale wana toyeba toyebi te kozala pasi ya po alingi ete akendela wana po atotala yo okende osimba bati yo okobanda nde alingi eti naboyi naloba ngo mutu donc igf akomi kopona bisika kokende nga nayebi te yango na kotala soki akokenda kuna na CNSS mpo nayebisi yo te taverne nga nayebi kompagnie taverne malamu taverne azwaka ngambo moko alikambo ozwaka bango problème na kala ozotika mpe bango te makambo ya nsima yo na bango kaka te bango bato azwaka makambo na gabonais makambo ya nsima yo na bango mpe kaka ntango nayebi te kompagnie taverne ya bahati kompagnie taverne ya bahati bakomaka yango ya taverne ya bouva babomi balongoli omona regal bakomaka likolo taverne ntango nayebi eza ya bahati balongoli yango wana bahati kompagnie taverne nani ayebi te compagnie taverne asaka mosala ya location de véhicules eyebani c'est connu dans la ville taverne loue de véhicules au particulier eyebani eyebani eyi pete alingi ete akei be na taverne batali baplake ya mituka wana eyi pete mba mosusu alingi ete alingi nasunga nga osunga ye apesi na nkombo bakumbi mituka wana yo komi koyebana bakumbi mituka
Otika entreprise abato van na kimi ono. Just mon foot ya mwana ngate na kibe pembeni na yeye. Oboke na imwanda. Ben, yo ke na imwanda to za pembeni na yeye ya habité. Ah. Na otanga komba bakumi mituka. Oh. Sense ya kukufa. Omoni ya sense. Il faut quand même que saluer honorable Mike Mukeba. Yango tokolela. Sense ba semo saba bombi mbongo ebele. Il faut saluer peu moto wana beti baku ayeko kutata mbongo ya ebele. Pota koba na mbongo wana réforme. Mbongo komi ko luka bisika ko bimisa yango pona ko. Ebongi pe quand même ko saluer Moussa Salama na CNCS. L'actuel déjà s'inscrire na makanisi ya ba réforme. Na boy to fanda pesa na CNCS to tika la mandataire. Balobaki quand même faut saluer Moussa Salama. Ya CNCS eke na mingi na misala na yango. Misala oyo ya kofuta. Ba affilié bato ba kenda pension bato ba na ba convention pona bana pona boy mbongo malonga telelo kenda kuna balandi be lokolo ya ba politicien mbongo eleki mingi na ba dépenses politiques na ba dépenses administratives iska ya koiba oya misala oyo sengeme ma mbongo emona na te yo siko bingana ya na betela tata wana maboko na bosse ba o bata candidat gouverneur oh c'est confié honorable soba ke campagne sa campagne na mbongo azali ali candidat balona yoki babi wana lobi be oyoki pe na mona ki akeko kutana ba députés provinciaux ya ko lukani na ba députés provinciaux ye mandataire yango ese bato mosuba habite candidat gouverneur bongo ko pa wanga soki alingete kata lokoyo sikoyo sense sekolela kata yango so tato ya kenda gouverneur sense sekolela temeye ko ba député provinciaux ali epekisa mite ba député provinciaux ya Congo Central aza moko ba ta Congo Central o kopekisa yete no abe yango na esika bokonzi ya union sacrée bokesena bokonza kabila yalité nali kamune mokonza mboka zo kenda na mwanda na bato esika mite ba ya baye balandi mandataire pour aller moto Congo Central oko sani olandi na mbongo na yo te mbongo accompagne moibi détournement et le régime laisse faire boko sena bokonza kabila ya yipsanga boko sena ni wapi somme da moi banderole mi balemi pona ko souhaiter bon pour la chef de l'État yango sala passe honorable Mike Mukeba ya dabi na yo mokonzi mboga okenda Ituri nga na mandataire assurance na tiki mosala ainga wana na Ituri aina kei lokwa nga na moto Congo Central na kamati na bandi kotia banderole banda kasangulu timwanda wa mosala mandataire batunga te mbongo na yo to mbongo ya compagnie to bisalingeti te kende otala banderole wana bandaki banda kasangulu te mwanda mbongo ya tata wana to mbongo ya senses batuna motuna te mbongo ya yete esengi batuna kasi eloko wana bokonzi nyo sake kata yango ezo mboka mokonzi mboka akesika tale tulu kwa bato elandi basali mission po mokonzi mboka azokende ya asengi compagnie saïda mission po na mokonzi mboka basali pekei mosolo pe ba libérer yango pe ebimi pe action sociale $750,000 yoka mbongo kosa misala efuta bato bato bazwa pension tobelela lingeti tata yake ndo tali kambwana est-ce que lingeti asupoya kotanga est-ce que fezaka na makasi fezaka na makasi yango na ebisi yo na komituna soko na sense bakokoka po moto aza na sima wana komona ye ba lokwebo ye moto akosala ba raccordement moko eza malamu te yango na bina yo likambo mituka na bite bazwaki mituka wana za entreprise soki okozaki na mituka bakoyo pa na yo balobaka yango na lokota lifancé na nzela mibeko délit d'initié okokende kozwa biloko epai ya moto bo délit d'initié babenga yango ndenge délit d'initié moto abenga yango conflit d'intérêt yo ali moto FDC batie yo vice président national kaka ndenge oza vice président national oya sous mandataire olingo ozwa mituka po okende yango na Congo Central okoki kozwa na compagnie ya moto ya FDC délit d'initié conflit d'intérêt
ekoki kosalama te mibeko ya mboka epekisi yango mibeko. Honorable Mike Mukebai, ozoyoka makambo azobimisa bonga. Est-ce que l'occasion nga nazalaki na Congo central un jour nazongaki un jour avant tata mokonzi akola akende namonaki oyo namonaki omoni mituka namonaki bato ebele nayaki na Congo central nga nasuki na matadi bato badeborde baketi mwanda namonaki oyo namonaki babandeola bandeko ebele namonaki baza babandeola namonaki mpe bandeko mosusu balati bashorta bapembe surtout aho nazobima na mvua douane namonaki bandeko batelemi balati bashort namonaki bato ebele yali mawa donc on a réussi total la bande quoi celle c'est baranda qui hommage na ba martyr ya démocratie ba honorable Mike Mukebai ya bosana tango mosusu baranda hommage na Thérèse Kapangala na Rossi Mukendi na ba mosusu ba kombo yebana mingi te me ba kufa mo na etumba ya démocratie honorable Mike Mukebai bosana bande ko wana ndeko na bosana bango te bande ko celle c'est basali yango bakundoli yango yali malamu ngana kozela na kokundola yango mokolo o bande ko bakufa bakufaka lelo te bango basali yango lelo babanda yango depuis na week-end tokena on a régi tout ça les bakufaka soki na mibungisi te aussi Mukendi zaki le 28 février le 25 le 25 hein le 25 février OK pe na koyebisa te na tina ina kobosa yango te na koyebisa merci tokena on a régi les guerriers un héros Rossi Mukendi Chimango je vais excuser kanga mingi bakotisa na bakasho ya demi apaumeli mpe na kati metango abimi akobi na bitumba mpona mboka eza bato bazalaki kosala yango te mpo alaki na posa koma député ministre to président atako azalaki na makoki mpe mayele mpe ya koexerce bafonction wana elaki mpo alingaki mboka na ye e basacrifice ya bongo ebongi tokosana yango te alternance changement nyonso tozomona oyo tozolinga ezala na mboka tozwi yango na makila esombanaki mpe makila wana eza na kotuya toyebaka esika touti mpe tokoba kokanisa baoyo basoki makila yango nde tozozongaka awa mpo tolakisa na baoyo bakei mpe na baoyo batikali esika touti mpasi tomoni mpe ndenge nini tokoba bakokei yango wana toye na gerbe de fleur oyo ekomami na kati à notre martyr Rossi Mukendi Chimanga, le peuple congolais reconnaissant pour votre sacrifice. So ndeko na biso Rossi Mukendi Chimanga toye komemia mpe kondima ya solo ndenge mibonzaki mpona peuple congolais ozali bahero na biso mpe tokokoba bitumba wana tokotika yango te mpe atako bato balingi kobosana biso tozali wana tina makanisi na biso pour que les gens se souviennent prie à paix. Jamais on peut oublier Rossi Mukendi. Jamais, jamais on peut t'oublier. Repose en paix. De grandes tristesses, nous demandons à ce que le Seigneur Jésus-Christ, nous qui sommes restés, que tu nous gardes et que nous puissions encore marcher avec toi. Et nous demandons que ce corps, cette âme, puisse encore demeurer entre tes saintes mains, là où elle se trouve. Voilà pourquoi nous avons ainsi prié Jésus. Amen. Azalaki monakisi, azalaki mutu ateyaka, azalaki mutu azalaki kokolisa bana kaka oyo abota te me baoyo mosusu
yango tekumisi bino basato tata mwana neli mosantu amen maria losako tondi grâce mokonzi azala yesu azala mokonzi seko mado Bolaka ngai nasekaka. Bolaka nasekaka. Merci bande ko na région les alaki bande ko CLC bagenda ko rendre hommage na ba martyr ya démocratie. Merci na bango. Concours na biso to lobaki zo continuer na commune la Lingwala. Ba organisateur ba lobi to combiner na Lingwala pe mbala moko total la Lingwala quel est le quartier le plus propre urbaniste appelle ça qui ba critère to yuko zo quartier malam ba critère appelle ça qui ça 4 je crois na otanga ba critère moko la lobi to na urbaniste na plateau moko le jeudi natanga quelques messages. Bonjour papa très honorable Mike Mukebe azalaka toujours bien pe alobaka vérité tolingi mingi na ngaba. Merci bande ko na ngaba. Merci. Bonjour papa très honorable alinga honorable mingi soki bazalaki ebelende mboka esi ebonga ande kono ba uti aga na presse akomi député tozela azwa ta ebonga au ministre au mandataire neto koyeba o ezali nanu makamsusu. Bonjour papa trésor yebiso honorable na biso na lemba tozana simanaye c'est Patrick depuis lemba yaza eli alingwala donc faut ozoka dans la campagne pour pas politicien mikolo campagne et ma case. Bonjour patron, nous sommes derrière l'honorable Mike Mukebai pour la vérité nae atika la kaka bongo c'est Josué Mbala depuis Kasai central bande ko balanda un peu partout Congo besoin na satellite. Bonjour papa trésorier biso honorable Mike Mukebai nini na biso na CNSS atika biso toza bien awa c'est trésor kilo depuis Gombe honorable tika bango na CNSS baza bien déjà au salam tika bango na CNSS bato na CNSS bali malamu bako beta maboko babakisili bango mbongo ça quand même à saluer bali malamu et le moment que soko bakisi et sengeli nyonso et lingo bate nyonso eli liboke soko bakisi mbongo bakisa allocation familiale bakisa allocation au etali bokolongo banzoto nyonso etikala elandi soko elandi te baloba te elio esengami elingo bate opetikali elanda naokilika mosusu osekisi ngawa olobi te na komika ka motinda misika za motinda tozela yo na ngo bani na kozela pona hiba tozela te na lobi te ka tozela yo na loko ba ministre kozela pona hiba tozela ko bata mususu ministre tam sokoma mandataire public total la gestion na yo te tokeno malembe tokei mandataire public na okomaka te ato tininga na okenda te point ozolanga ke ba soki moi je suis un politicien je porte des idées na ye pona bunda mboke bonga na makancho soko tinga na entreprise publique na komi ko konza bato kama mi balé na longwe politicien na komi gestionnaire ya entreprise c'est quoi ça yo salo ko ko bonga la politique o soma mapango belete na yena politique pour que nous gérer entreprise te o soma mapango ya politicien te o soma mapango belete ya mo soma politicien te ko zanga kuna te ko solo ko solo ko solo la politique ko solo wat nde na vandi boy et pas nanga et pas na vanda kana na la kate na lia kate yo sala politique a Lumumba na la kate na nde na ya yo sala politique a Lumumba o ko za mo solo wat oh baba oni okoma lokola oyo bako futa ngai wana na assemblée provinciale kisasa bakongomani boni bazwaka ta katikata na uzana makanisa na kwa mona tete na lima lamo esenge na luka ebele tata tala omoni nedi so na kepa bato bakamwa kangai na kepa kulutu nga kinki ana likambo esengwa bi na ngai
ah Mokeba ina ne sengo zana pimisa champagne gabi na beyaka champagne na kola na yango te na komi kosa te kamela ka mixi oh la mokusi c'est là ba message so ebele on est là motala tala ka boma ka bato wana so akomi ne bonga na abandi ya akomi lo moto mbongo akomoko likosaba ka bwa komi pa bato mbongo. Mais bonjour Kalafa, merci na honorable Mike Mokeba pour la révélation na CNSS Philippe depuis Pigeon. Ah, un message est bela, on a habité bandeko ça puis moi belé. Ah, bandeko albi rozo boya ko musala, est-ce que vous allez compétent? Na boya musa. Abi logo bozo boya ko sala mandataire public, est-ce que vous allez compétent? Moi un politicien, musala ya politicien c'est mandataire public, c'est pas un problème de compétence. Il y a un toko bomboka. Moi je me attendez, je me bats pour les Chinois. C'est là. Le toka malembe. Na loka mais ba tindelinga ndeko ngwa signer. Zana si makanisho, ba signer ba komba bateze belé. Zana si makanisho. Je me bats pour les Chinois. Na ko bunda pour que ça c'est bon. C'est 15 millions de personnes. Na makanisho des idées pour que ça change. Je me bats pour les Congolais, 90 millions d'âmes. Bomboke, olonga kuna okotiaga à la tête d'une entreprise de 200 individus. Nako ba ko gérer ka mbongo ya ko futaka ba tunasuka sanza. Tu sais c'est ça mon boulot. Tout pour ça, même moko bandeko batina otanga ba message numéro bo comprendre na sala en direct en télévision, mususu za wana bo ko tinda message kuna. Memo, des collectifs de stagiaires professionnels de la direction provinciale de Kisangani, DP3. Monsieur le directeur général AI de la Caisse nationale de sécurité sociale Kinshasa Gombe. Copie présidence de la République, palais de la Nation, en tant que opinion sur un objet, demande de régulation de notre engagement. Monsieur le directeur général, en date du 10 décembre 2021, nous référons à la note DG/4018/CNSS/21 Votre autorité a signé la note référence DG/CNSS/4020/2021 ayant pour objet instruction complémentaire sur l'organisation du travail au sein de la CNSS. Force est de constater que cette note, qui dans son esprit et son corps faisait obligation responsable des différents centres de gestion de la CNSS à faire respecter les mesures barrières, notamment la distanciation sociale, tout en limitant la fréquentation des bâtiments administratifs de la CNSS, s'est transformé en une occasion d'or pour que la CNSS, sous votre leadership, et se débarrasse des stagiaires professionnels que nous sommes. Et c'est en interprétation d'une disposition ambiguë contenue dans votre précité. Monsieur le directeur général, votre arrivée à la tête de la CNSS par la volonté du chef de l'État, son Excellence M. Félix Tshisekedi Tshilombo en mai 2021, qui fait de la création des emplois un des piliers de son action, avait suscité un espoir énorme en vue de la régulation de notre engagement, car ayant totalisé à ce jour 17 mois de prestations sans relâche, et nous travaillons au même titre et conditions que les agents matriculés, et c'est à la grande satisfaction de celui qui nous gère. Mais notre traitement reste cependant paradoxal. Pour le collectif des stagiaires professionnels de la DP3, bazali 13 au total. 13 bandeko bakomeli, memo bandeko bakomeli. Wanangai? Hein? Wanangai? Et c'est un message ils ont contenu. Tu as trésor kilolo. Trésor kilolo, oh bakomingai. Bato baye ba stagiaire. Basi basali moko ko le. Basali 17 mois de prestation. Mon bec le but est sur bato basi basali 500 000 sato. Ah ko sala. Elingo bate otuye na mosala. Bango basali mibu. Zomi na sambo. Plus d'une année. Oyo bengani oto bato FDC oti. Wana ngai trésor kilolo ngai bato wana bango basana esengo. Basi basali mobeko lobi te sengesi ka bazwa bango bakotisa bango na compagnie babanda kosala kwa baninga mosusu yo bite mboko ya parti politique na biso ya biso yo eloko ko mboka yango wana bato na CNSS la Gombe ko Félix Sembe alobi na babaki mukeba kende na CNSS na awa na Gombe mona ndenge musala zo salema malamu pondi mabango yango na bina yo oyo bakomi wana mokanda wana
Et là, tu as 5 Zela. Bonjour, papa Trésor. Nazali na CNSS ya Bandundu. Biso awa prime depuis Baloba qui est bloqué na direction générale. C'est Jonathan depuis Bandunduville. Ah, oyoki, hein? Trésor Kilolo, oyoki wana. Yoko sepela babakisi yo mbongo, moninga na Bandundu ye mbongo ekangami. Yo lokwa yo ye, pasi ya moninga etali yo te. Et ali mao. Yo ali mosa ya CNSS, nga ali politicien. Et c'est quand il y a un passe par Congomani Banso. Yo zoto abeli bumunayo. Ngai na kota passe par Congomani Banso. Ah, honorable Mike Mukebai, ba population ba mususu ba rencontrer mais tout ba préoccupation na yo, ba mususu pe ba lobby ba to ya ba bengi bango, ba bengi yo ke na CNSS na direction générale la Gombota la Musala. Mais na bato ba ndeko ya Bandundu par exemple ba ndeko ki sangani batindi memo, photo no ba Congo ba na satellite donc bato bo ka satellite to bi Bandundu ba consulter bato ba otinda temps réel pour voir na besoin direct. Pour la bongo la makambo na entreprise publique ndakisa oyo évoqué à CNSS. Qu'est-ce qu'il faut faire tout ce qui c'est mission? Namibu ekoya toka bola sous ba compagnie. Na maboka ba politicien. Yo kingai? Tokenda na ba compagnie et koma ba entreprise privée. Et ko ki sambongo ebele ni sala emona. Na ko suka makambo CNSS te obaki kamoko na moni ocholinga mo moke. Au moins ni kambo la kisi ya aussi mokendi na Thérèse Kapangala. Bato be bango tenga na na kati tumbana ba marge nyonso okomona ya CLC oyo ezalaki omoni ndaiwela bimi alobi tokotambola le 21 janvier moto akosesa ba conférence de presse ya kobombana et moto ali boso na Mukebai na Peter Tiani na bienvenue bakumanya eleko wana bandawe bakoluka bakanga bango bazala kobombana. Et là, on a aussi ça, so bato akabe ba yebi yango ba kangi yo kepe boloko. Na Innocent Olenga, na Walter Okuye, tout na bango, na kozwa bango ba yebe peto kendate to kei, to kuta ina bandawel ba sali conférence de presse à Lumbango, to boaki ya bango na to boaki ya ba réseaux sociaux, to mwangani. Mosala monta pesa na sa yango Pierre Lumi. Et ngo bati ba kufi. Na zwaki ba risque makasi na bango. J'ai pris des risques. Tant on a ça yango, bato ba ebagite. Ni kama ko ko ya ngai, ni ngai. Ta moi si na ngana ndako ba ba été to na bimi boy, na ke prononcer sa conférence de presse clandestine. Ya ko bombana. Nazana bango na motema. Ndenge na moni o ya ngai ndeko. Hervé Diakese et le ko ngana ali wana. Po oyo akosala toko kabola yango elongo na pesi elongonya. Merci honorable Mike Mukebai, félicitations à Yozo Utepa, Bandeko Bele, Fisto Mondo, depuis Tchangwa, oui, merci na Bitumba, na ba révélation, Tiko Sala, et c'est lui qui permettre na Bandeko Nyoso Babika, na Ndenge et Sengeli, Babi, honorable Mike Mukebai, Taïla Bissona, Likambo, tout ça la formation là, bon, ça CNSS, payé par l'État congolais depuis DPS. Tout ça la formation il y a 2 ans après tout signé contrat tilelo et comme kaka ba promesse tout singi na honorable alo belabiso likambo oyo ya raison benga ngoyo NSS nanga kale comme CNSS pe ya ministère ya plan ça fait 1 année depuis ba za kosala biso boye voilà ndeko asingi na honorable Mukebai akipena likambo na bango ba sala formation DPS na CNSS ça fait 1 année musala ezakoyate. Merci d'honorable Mike Mukebai, merci de notre bolanda biso na funda na funda lo omoko yo sala passer toke na régie bon na funda na funda sigoba tama mokonzi ekolo ofundo de ba na funda lelo population de Sengia na mutazi jouer na ya zini na merci tata mokonzi ekolo mwana ofunda kabato aye tata mokonzi ekolo weekend oyo peuple ayo qui passe na komona pièce de théâtre o salami entre IGF na ministère ya portefeuille tata mokonzi ekolo population akomi kolela ayebisi na ngai na kofunda lelo akomi kotuna yango musala IGF asalaka ekoma nango lokola ba album ba musicien abimisaka chaque fois to pesa na musala oyo esengeli tia maboko to pe ekanga bato oyo bazali kotanga malokola ba détourneur de la république tata mokonzi ekolo IGF akomi kolela plutôt population akomi kolela na kombo ya IGF alobi mingi penza ezali IGF abeleli pe na simesili nango lokola mopepe likambo santé yokanaki likambo pesa portefeuille yokani menzo kande
tokokende boye soki semaine oyo bayeli population so eloko mosusu ekoki kodistere population ake na distraction mosusu likambo wana esili asengi na oyo tata mokonzi ekolo soit topesa makasi na IGF to soki fo kobongola mosala na bango bazosala bongola yango mpo litumba makasi ya bakambo ya détournement ezalaka te batanga nkombo ya motu ezalaka nde mosolo ezonga na libenga ya leta kofunda lelo esuki wana